biso lokola yo mosantu. Ozwesika na biso mekulusu. Otalisa biso nzela tokoki kolonga. Bandeko ya libota bakoki kobwaka. Alléluia. Nalingo yebisa Nzambe. Na debi kaka. Yaba lo sambo à tongo. Parce que je suis venu te parler le mystère du matin. Ma bomba mi ya tongo tongo. Yango yozo sambe lo zolo bananzambe. Seigneur. Oyo nyonso bomba mana tongo. Bonanga. Oyo sengela ko pesa nga na midi te. O pesa nga na 5 heures. O pesa nga na 6 heures. Pona bomo inanga. Kolota yango ekoki nana posana. Bien aimé, c'est ça que Ezelogo manque dans l'église. Oh, depuis CFC Banda. Depuis CFC et Banda, tu manques côté de ma présence à Tata, na ba tongo tongo oyo. Mais que des amaka musus. Intermat pezelo musus. Je vais vous montrer ce matin, vous allez comprendre que la force de Jésus-Christ c'était le matin. Il comprenait que le matin c'est là où il peut prendre de grandes choses pour utiliser pendant la journée. Loba nkolo na lingi makambo nyonso bombelanga na tongo na batongo oyo tatana za la bato oyo na loba te so kitsa imani na tongo yanga pe nozo na tongo ya sambela na komba Yesu Masia Nazareth. Merci tendre Père, c'est ça que je manquais Seigneur dans le ministère que tu m'as donné. Je n'ai jamais passé Seigneur de prière matinale Seigneur dans cette église CFC. Voici Seigneur la prière, la première Seigneur notre grand Dieu. Na présenté au Yango, je te la présente l'Éternel grand Dieu. Enfin que tu règnes, tu domines, que tu fasses Seigneur ce que tu fais. Seigneur pour que yo soit gloire et banana oba vivre bolamu na yo. Na sambelio nzamba pomoy koloba tata telema na nkembo. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. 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 Ce matin papa, to fongoli lo sambo a tongo nzambe na ngai. To fongoli intercession matinale. Tatatika mane kita. Tatatika kemwe kita. Mabolo mwe kiti poto déclarer tata. Batuba tongwama. Batuba sepela. Batuba vivre gloire na yo. Mettez à la consoler. Batouba bana mukolo malam. Zorizana batouba kanga kabatu na journée. Seigneur, na tongo toé ko pebisa. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Merci. Merci. Téléma na yo bien-aimé. Merci. Téléma. Na kombo na Yesu Masia Nazareth d'être robi. Amen. Bien-aimé, tous la Biblia. Ba modérateur nyonso na suka awa. Webi o modéra en église. Même na JFC ou ça la modération sur tikali to solo là. Na ba prédicateur to solo. Linia liboso ça respect de l'heure. Donc prière à Tongo, il fait si la 6h45. 6h45, à part le samedi, de 7h à 10h. 6h45. Et permettre à mon soit venir à montre nae, que na kei, pour ceux qui kato 6h45, na ko ken. Peut-être, ça peut arriver aussi peut-être aux 5 minutes, on peut accorder. Na modérateur, na bataille. Mais au-delà, il y a 5 minutes. Non, ce qui 5 minutes, c'est l'équipe par hasard, donc on tolérer. Mais les alcools peuvent permettre à Mouta qui est Moussala, Mouta qui est classé, à Kenesika, Songolo. Bien aimé, on a parlé ce matin, une exhortation à Mouké, le mystère du matin. Le mystère du matin. Ma bomba mi, il y a Tongo.
Bien aimé, vous savez, le Sambwa Tongo est un objectif ni. Le Sambwa Tongo est un objectif, il y a qu'à détruire, premièrement. Makamu nyonso esalami na butu. Omoni tanto la kezana batu balala ate. Tanto la kezana ba réunion salamaka. Tanto la kezana na batu na balabala. Parce qu'il y a déjà autorité, il y a qu'à détruire toute l'avenir pour que batu tombe balamuki na tongo bakuta déjà échec. Donc bakuta déjà bache ba piège, bache ba maladie, bache ba biloko belé pendant la journée. Et maintenant un enfant de Dieu quand il se réveille le matin, la première des choses, c'est maintenant koumi sanzam et c'est qu'il a son autorité, il y a qu'à détruire. Misala nyonso ba œuvre nyonso salami na butu pendant qu'il y a la laki. On a rappelé autant yo la la batu balala ate baza. Donc au lamuki na tongo objectif il y a qu'à détruire. Si mana qu'à détruire, au présenter maintenant la journée entre les mains du Seigneur. Yango mona batu mususu accident salami oh mutu moka mutabiki. Musuta la muki na tongo aza plus pressé ya musala mais pressé à préparer la journée. Or musala ngozo kende c'est dans la journée et ça na kati ya mukolo. Tango préparer yango tokeka ndengwana okutana na makambo ba préparer na butu pona yo du coup et ko embrasser yo et ko yamba yo et ko détruire yo. Yo so wele la pona na retard o la muki e retard o kemba na moko sokoli yo bongo okei. Mais au yebite que ils ont ba œuvre ou ils ont réalisé pendant la nuit. Et là on a zanga na église o yango. Et je bénis le Seigneur pour nous faire sa mission. Et là on a zanga yango. Et là batu musume baza préparer ba soka bilo na tongo parce que mystère à tongo. Mystère ce qui veut dire ma bomba mi. Alléluia. Ma bomba mi lo sambo eza batu nyonso. O mutu mo azo lekana na ye amunite ah na kota na prière na zota mo 30 minutes na prière pena ke musala. Famille même ma famille. Ne quoi faire que musala bana yaya lekana na prière tele 5h45 6h45. Sambela simoke continuer maka. Sambela simoke classe. Moi na classe abonga mine tongo tongo la uniforme ya bondeli. Amen amen abima kei. C'est très important. Amen. Le mystère du matin. Matin balobi ezali une partie. Il y a journée où ezali entre minuit na midi. Une partie ya journée où ezali entre balobi où ezali na kati ya butu ya minuit na midi yango babengi yango matin. Or ngana so définir matin comme étant une partie où ezo bandela mutu mukolo parce que tant to la muki na tongo jour ezo bandela biso tant to komi na matongo na définition ba définir parce que le jour commence à minuit mais na biso batu minuit tant jour e bandi peut-être oza kolala mais tu commences la journée le matin donc tant ozo banda mukolo nesiko yango na babengi tongo. Or mystère de samba bombama. Amen. Donc Marc chapitre 1er verset 32 à 35. Marc chapitre 1er il dit verset 32 à 35. Ça m'a pas volé parce que tu as compris que aux responsables yo mo fo banda makambo yo si ma peut-être ko tiki la ban. Marc chapitre 1er verset 32 à 35. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Le soir après le coucher du soleil, na pokwa simana kokota na sanza moi pardon na okota na moi on lui amena tous les malades et les démoniaques. Yoka tango moi ekoti église comprendre na pokwa tango moi ekoti na lobi pokwa mais toza na losambo tongo sokotali nzamba zoloba ye dit il y a un soir et il y a un matin. Il vit le premier jour. Tala nzamba zoloba abandi ko sala mukili na butu. Alobi ezaki na pokwa pesa laki na mukolo. Yango ba bengi yango premier jour. Or jour e bana na tongo. Mais nzamba bandi journée na butu. Bon awa pe Christ balobi tango pokwa ekoki. Toke ya eti. Tango moye koti. On lui amena tous les malades et les démoniaques. Bamemelie ba maladi nyonso na batu bazaki possédé na ba démon. Église fanda na nzamba pambolo. Bamemelie Bible za bien. Bamemelie batu bazaki possédé na ba esprit ba démon pe bamemelie batu bazaki malade wana na hernie na pokwa. Siko na pokwa fabikisa. Or force ya pokwa yele na tongo. Force à na poko papa lando salaki na tongo toke ya iti. Et toute la ville était rassemblée devant sa porte. Pe batu nyonso na engomba na ville bayanga na ki na porte na ye.
Il guérit beaucoup de gens qui avaient diverses maladies. Abikisi batu ebele o bazalaki da ba maladie ya lolenge na lolenge. Toutes sortes de diversités ya ba maladie ye azobikisa. Il chassa aussi beaucoup de démons. Pe abengani ba démon na ebele na banzoto abatu. Et il ne permettait pas aux démons de parler. Pe azopesa ba démon tanzela jo balando ermo na intercession ermo makambo folanda Yesu. Musu azo sala ba agitation wana posa kwa identifier kudute. Oya identification pour o va bima fo loba. Musu pa litala wana nana posa te o loba so litala allez libérer. Donc essayer tenter à loba chasser kakeni. C'est ça que Christ faisait aussi. Apesi kutu ba démon tenter ba loba. Oui Haïti. Parce qu'il les connaissait. Po ayeba ki bango. Vers le matin, bongo na tongo yoka. Na pokwa asali makambo yo nyonso. Siko tango asali makambo ça dit pendant la journée église comprendre. Pendant la journée tobimisaka énergie, tobimisaka mbongo soko zanango, tobimisaka makambo nyonso pendant la journée. Donc Christ na parcours na ye. Yesu Masia nzambe na biso na parcours na ye na pokwa aso créer ba miracle. Pendant la journée aso créer ba miracle. Mais na tongo et le matin pendant qu'il faisait encore très sombre, tango mulile ezana nous bien même mystère ya tongo. Tango mulile ezana etant yoko bando sala makam. Bando ki baloka na mulili. Baebi mystère ya mulili. Ndoki so atikali bolumbu na moi awa yo yebae. Mais na mulili akoza na simandako. Bino bolala na lupango metata lupango mwana moko ndoki na lupango sala muki alongoli bilamba zo saka azo tambola na simandako bino kuna bocha bangozi. Ayebi mystère ya tongo. Tango esalina nous sombre, c'est-à-dire moulili, éclairage yena nous te le matin. Toke Haïti. Il s'éleva. Yesu Masia telemi et sortit pour aller dans un lieu désert. Abimi po akende na bisika ya désert na esobe po salani. Où il pria. Esika wapi asambelaki. Merci Haïti. Yaya, objectif il y a intercession matinale. Et ali poto se retirer. Bien aimé, eza prière, il y a sacrifice. Écoutez, eza lokola mutu ana jeûne. Omoni mutu azana jeûne, a sacrifier nzoto na kati ya prière. Et ba tebele ba eba ateke lo sambo tongo, intermat ou intercession matinale, eza lo sambo eza na sacrifice na kati. Quel sacrifice? Bien aimé, kolongo na pongi, c'est pas donné à n'importe qui. Yango moni moko maître o lali o lamuki mais o mona oloba 5h30 na récupérer sous 10 minutes. Donc o la na 10 minutes pour ngisa mystère moko do o mona ukaka bien o lala etondi sana ngote pozo lia note. Mo aka na poso lala. O mona tango récupérer 10 minutes ngo o mona bendi 20 minutes. O sutuka bobani bambangu mbala moko. Yango moni batu belé na biso ba sambela te na tongo parce que tellement alamuki retard et lenga ko landela pongi di quoi bibi mbala moko kei mais à préparer te à détruire misala satanati. Chers parents, c'est le temps. O lamuki tongo bandi o préparer bana na yo. O préparer mwana na uniforme pour qu'il y ait des classes. O préparer mwana na loko songolo pour aller à malam na kena lukela bango. Mais est-ce que so préparer bango pour na misala o satana sali pendant la nuit? Préparez famille, préparez bandeko na yo, préparez bana dans le sambo à tongo oyo. Et ça le sambo bien aimé dans le Seigneur, il faut sur la décision. On oublie chaque matin je suis appelé, il y a qu'on détruit toutes les œuvres sataniques. Oh baso tcha liboso famille nanga, liboso ya vie nanga, liboso bandeko nanga. Et tant on télémine la présence ensemble le matin. Bino bo sala na butu. Nga rendez-vous na bino na tongo. Na butu bo sala nyonso bo kolinga bo sala bo tonga, mais no ya buka ngo na tongo. Ya on samba sala yo grâce. Yesu Masia azo créé miracle. Mais force ya miracle wana azo songo na tongo. Batu azo mona ka pendant la journée ba démon bazo bima na banzoto batu. Batu azo mona ka ba maladie batu azo bika. Mais nzoka tango ko sala salango na pokwa. Na tongo akeko se ressourcer. Mais voici Père. Na ye. Pesanga makasi liboso ba démon. Pesanga makasi liboso ba malade. So na telemi liboso mutu pendant la journée. Les places bangajara batu te songa na komi bangaje ngai. Et sika ba pambola batu te songa na komi ba pambola ngai. Yango na ye na tongo liboso na opesanga forme. Pesanga forme. Tondisanga na nguya. Sa ilanga makambu boy. Pendant la journée batu bazo mona makambu no nyoso zo simba. Mais bazo baté na tongo. O se retira ki na désert po o sambela. Yesu Masia s'est retiré. Voilà notre modèle. Yemoko Yesu Masia nzambe.
mais azola sabiso ba ligne ya vie, il faut qu'on se retire. A se retirer na tongo atiki baye ko libango nyonso, a se retirer yemoko. Bien aimé, et ça ma prière mususu, et ça ma prière collective, mais il y a aussi des prières personnelles, individuelles. Oh yomoko sengili osala. Batu balali na bomenga na telemi na kei. Et ça batu oti libana njili. Batu oti libana njili. À part ki mbanseke ya koto. Libana njili ya musika baza. Ya yo utu hapa. Matete. Tala penda ba combattant boy. Hein? Fanyo utu hapa. Masina si forko. Nani lisusu? Ya yo utu hapa. Hein? Matete. Kisenso. Oui ya. Merci. Hein? Kingabwa izam. Oyo ka penza. Babela ngoni. Point chaud. Mais ade hao. Alléluia. Nani lisusu? Soko tunga na omona posa na peso réponse bongo tata. Oui ya. Nini? Nzambo yo, nzamba de la foi oui. Nani lisusu? Oui ya. Masina sans fille. Ya tala oui maman. Petro Congo. Tala siko tala ba combattant aboye. Bongo bien aimé sacrifice aboye. Au l'église peut amener au sang Rehoboth. Bien aimé nengozo se retirer. Nazo fongola lo sambo tongo lokola l'ange de l'église. Na lobi o nyonso bande église e banda zamba bongisela ona tongo lokola mane bando kitana moite kaka na ba tongo oyo epesa mela yo même de ko landa biso na de la foi TV n'importe quelle heure olandela lo sambo oyo ya ona osenga lo sambo chaka ngona tongo atoza na États-Unis chaka ngona tongo ya chaka na tongo kaka o tiango luki ona de la foi TV intermata fo bimoche yango ya ona zoloba tango zo cha yango ozo cha kaka na temps ozo ndima kezo le kasiko parce que prière ça na date expiration te prière ça na date expiration te oyo nyonso nzamba bongisa pona ona tongo ndenge église e bandi intermat na lobi ozo ngo na tongo soki na moyo melaki mai na lobi man na yo ya tongo obanda kozwa yango chaque matin oyo bimi esalamela yo na fongoli lo sambo oyo na fongoli porte ya mani na ona tongo Israel bandoli ya mani na tongo ya ona lobi mani na tongo efongomela yo ya ndongo so ndime salamela yo makambo ya tongo esa ya tongo makambo ya tongo esa ya tongo lelo esa ouverture yo ndima kaka ngana ya kaka osaka yo so ndime zo salama na lobi ka ndengo se retirer lokola maître na yo tongo oye lo sambo na lobi tika opambolama tika oso posa motema na yo tika ba ouverture fongwamela yo tika nguya na nzambe e accompagner yo na bana na yo e accompagner yo na moboza mwasi na yo e accompagner yo na mobali na yo accompagner na libota na yo na lobi gloire ya nzambe na tongo nazo saka na ouverture ondenge nazo fongola boye mosali na nzambe nyoso ko telema aw soka lobi pambolama o pambolami soka lobi mokolono ezala malamu ba souhaita yo ba bonne journée mais bonne journée ça qui a slogan et ça qui a salutation mais lelo nazo souhaiter yo na se ya gloire na nzambe na lobi ba tongo na yo nyonso a prière ngo bezo banda jeudi chiffre 4 ça chiffre présence en nzambe et ça chiffre présence en nzambe ndenge so banda ka ba jeudi nzambe na ngai atambola na yo présence na ye ezala partage na yo wapi moto asondima makambo esalamela yo yaya na komba Yesu Masia Nazareth na lobi chaque jeudi nengo zo banda kaka awa nzamba bando futelo ngo na poko ya lundi afutelo na journée ya mardi afutelo na journée ya mercredi na kode fozo so biloko menzoka force nango ezalaki na tongo na kati na désert yebisa muninga na sana désert na sana esobe na eko sambela ya ndongo zoloba ngo wana Yesu Masia asala na mokolo yo esalamela yo Yesu Masia asala na mokolo yo pe salamela yo Yesu Masia asala na mokolo yo pe salamela yo na lobi Jésus-Christ asala pendant la journée asala tina pokwa ya esalamela yo batu ba mona yo ozoteka ndenge ba msuba teka kate analipe na baloboza na kisi okotombola Yesu Masia Nazareth ya na lobi soko kweyaka tongo setani okweya lisusu te le mystère du matin mabomba mi ya tongo ezopeso posa motema na yo eza lo sambo ba vaya hero wapi hero moko na tongo lelo wapi hero moko na tongo lelo oya longa ka pongi bango pongi ezokanga bango mais yo pongi ezolonga yo te tango bango balali yo sokimaki o se retirer na désert o se retirer na désert
po oya ko sambela ya ona lobi nzamba pesa yo man na yo eza mystère ya mabomba mi ya tongo oyo ko zwa na moi eza makambo ozwi na tongo ozwi spirituellement et se manifester physiquement omona ka ba bengi lobi makambo na soki na tongo omoni ka ba demo bazokima lobi puissance ya tongo ona kendaki ko zwa ya tika nzambe na nga pambola yo ndenge to osambela eza intercession eza losambo ndenge to osambela awa osambela pona ko détruire osambela pona ko zwa tango ko silisa mukolo lelo ta na musala na bino baloba mais toi tu n'as jamais travaillé comme ça oh mais ndenge yango na sala mais lokola na uti na désert yango somo na nga na sana makasi ya tika nzamba selo makamona ni salamate mwana nga ozo ba copie ona no zwa te ozo ba connexion ona no zwa te ozo ba pele ona no zwa te oh baluka yo penza ya koluka misala eko mebele obana kopona ya na lobi ozo te kozo comprendre te yango mbongo yango bazo fula yango to nini molimo mosanto akofula yango ya na lobi asoki batu babona bango pisha lobi baboyi kofula yo mais ya Yesu Masia na tongo akofula yo ata bana no bazwaka te na classe ndenge obana tongo ko préparer journée mwana balongola ke mémoire akwa comprendre matière te mais na tongo o comprendre te balobi maintenant Tolito informé que l'enfant évolue très bien ces derniers temps. Olobi intermat pour na kenaki na désert. Na sana ba rendez-vous na désert. Na lobi jeudi lelo présence ensemble et accompagner toute la journée. Na lobi présence ensemble et chiffre 4 et accompagner toute la journée. Ya telema to sambela. Oza lo sambo ba combattant. Lo sambo eza lo sambo ata modérateur ye bango ke eza culte ya bato logique te o eza kita bato ba ye tongo ko déranger nzambe ona opesa olobi te Seigneur opesa nga lobi te nga na kati pongi kaka lelo to sila na o ebisi nzambe to sila na kaka lelo nzamba sa tata basolola na ye bien o ebi tata na tongo opesa Israel mani na tongo nga pe na sa peuple na yo pesa nga yanga pe na tongo ndengo zo na tongo o vivre na journée nana zondima wapi moto akondima esala meloko ntsama na kondima na yo wana zo tombola maboko likolo tombola na maboko sanjo la mokonzi lo wa mosiko lina zo tombola yo pona komi ko zongolo ko demere na tongo na présence na yo esala ndeko musu na tongo ko sambela te mais l'occasion est là banda ko sambela na kombo na Yesu Masia Nazareth tonda nkolo tonda ya le mystère du matin kana tongo nzamba fongolo makambo ko akotika te toute la journée qu'on s'appelle des isolobi non sali sumuté toute la journée non sali sumuté obandi ko longa pe mukolo Jésus alléluia alléluia yoka bien aimé yaya lo sambo yo eza lo sambo tango mulaite ngana on se pelon pona obe yango lo sambo kondima parce que prière ya tamu keme ko créer ba grande chose au salami na kondima bien aimé yoka eza na makambo na tongo na butu si ba bongisi na nzela na bache bangomba ba ebite ke yoza peuple nzamba teza Jericho ekweya bache ba mai liboso na ba yo batosa peuple nzamba yo traverser à sec siko o nyonso ba bongisi pona yo pona libota na yo ata bande kono bazalaka aw ata bazana mboka na intérieur bazana extérieur mboka na mboka bapaya makambo na yo moko simba te chaque tongo bayeka basali contrôle ba serré ba kena ba on que toute la journée on appelle la bienté toute la journée on sango ya bienté toute le bakanga kayo pendant la journée siko lelo makambo ngo se bandi bien aimé oza lo sambo tongo tensa muke tant on peut sa sujet profiter sambela sérieusement bien aimé o tambola o beta maboko ozo bebisa oyo nyonso bongisi na butu na lopango na balabala na quartier na vie na yo détruire en nom de Jésus Nazareth soit tant ya bebisa nyonso ba tena journée bebisa ya tambola sambela bien aimé tamba mbona oyo ende ozo sambe ya yo uti musika sambela okati pongi bien aimé sambela sungina nga papa kongolanga na bika sungina nga papa kongolanga na bika kongolanga ikole ekole Yesu sungina nga papa kongolanga na bika kongolanga ikole ekole Yesu sungina nga papa kongolanga na bika
ok. Jésus. Sambela, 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 ya sambela. Baby sa nyonso mukolo no fwe la mala. Il faut simba mani nzamba boxela yo. Priez au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ebeba penza misala nyonso wana basali na butu ebeba. Misala nyonso basali leo na butu ebeba. Misala nyonso basali na butu ebeba. Ba projet na bango bakangi ebeba. Yaya, merci mon frère. Sambela mon frère. Sambela Yaya. Papa nanga sambela. Soki bakanga ngo kwa na journée. Bakangi na butu na journée lela. Baby sa nyonso. Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Les morts et toi, au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Blocage avec toi, Baby sa yango nyonso. O bache pona bana na yo, bache pona famille na yo, bache pona balabala na bino aux ambassadeurs. Baby sa nyonso baloni na balabala, nyonso baloni na famille. Baby sa. Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Les morts et toi, au nom de Jésus, la victoire est certaine par le sang de l'agneau. Jésus. Au nom de Jésus. Sambela Yaya sur l'occasion yangwana. Le sambo sana tango molaite mais sambela avec foi. Tanga ba kombo nyonso na kozala bonne santé. Maladie nyonso botie na balabala. Ou peut pas maladie ekozwa ngate, ekozwa bana na ngate. Ou peut pas problème ya ba accident, ekozwa ngate, ekozwa bana na ngate, ekozwa libota na ngate. Ou peut pas nyonso bobuaki. Ya baba kabwe bele bele bo soto ya salité ya mape. Ya via masumu, ezwa ngate, ezwa bana na ngate. Bondela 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 bondela. Oh, eza lo samba osala ba jete yaya. Eza lo samba ma sekite. Sambela sérieusement. Bango ba che misala yoso akoboma yango. Bango ba tongi yo buki yango. Bango ba chenze la passe yo effacer yango. Bondela no de Jésus de Nazareth, bondela bondela. Okola lelo déjà makambo sala melo lelo. On comprendre que ba preparaka makambo be na butu. Yahweh,
Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus, alléluia. Alléluia. Donc il met la wapi. Batonga bachola yosa nzambo kufelanga ne kulusu. Alléluia. Soko pasi sokoliwa. Na yabi okolongwa nangaite. Okotika masoki mokete mosantu je crois ça. La puissance de ton sang, c'est l'amour de Golgotha me réclame.